C'est depuis 1990. Ti to combine les koya koloba ote bacha badibanga bolobi yete bacha nani tato mususu nani Bruno Chibala yete il fallait kaka Félix alors to so ici matondo to merci na bande ko na biso ya IDPS parce que siko ba bande comprendre lit na biso lobi ba kizaki biso de corrompi auprès de l'ancien président, le président sortant, le professeur Raïs. Tiba yosala bango bongo. Ba osala bango bongo fayulu akende kuna zonga kuna abwe babe bezabani ezamu ndele touche po yeka kamta bebi saka makambu soki indépendance zwami. Yeka ka mutu akotaka sécession katange neteni wala yeka ka mutu asala yeka ka sala marmien swa yangwana lokola to boye ba kosenga bolimbisi na peuple congolais 5 ans. Na peuple congolais. Pourquoi? Parce que tant obino bolobaki kaka ke toza na ba résultat mususu bobebi saki déjà moral ya ba peuple congolais. Martin Fayulu, Moïse Katumbi, Jean-Pierre Bemba, Mouzetou, basé ko kana ko installer climat ya insécurité. Et nangonga yetoze ko lo bawa moto moinda kufi 5 siècles. Donc on peut se comme na 2 minutes c'était pas sosola yo. Donc il faut zoa temps, faut besoin temps yoka mingi pour walande boko sosola mai oto ena ngobiso banguta ne leko oyo pona lobiko na biso baindo. Président Chilombo sala musala ba congolais bipai na bipai bozali na mayele oboke ko yekola na bamboka ya bapaya boya moko na moko amema libanga oyo tokoteli misila Congo na biso. Maintenant bandeko balandi émission baindo bola mukamboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bo mese Nicolas biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso bo bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzira bongo ya internet pona mbala yoko lisusu to mese Nicolas ba émission baindo bola mukeko ya ko mabota mabino na tina seyoko koluka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamu ntango moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basouvertement ya tombola moindo mobola ya mbonzoka nde ye moto afandi na mabele ye tondankita talantina ne songia nzila mfumo kusukia muzana mpanda na ngola ba ye lisusu neleko ye po ya kokoba bongo misala ya 1921 mponini te bangunza kati na religion africaine religion futuka mfumu kimbangu ba ye lisusu kozongisa moindo na esika abungela talantina manaka mabiso mabiange mibongo baindo bo lamuka tokolikia rendez-vous ya biso ya mikolo na mikolo boye biango tolobaki mikolo yonso boko ya mbabongo bangunza nde basimbi motu ya manaka ye baindo bola muka na bango nde tozeko kabola sango ya mboka etamboleli ya mboka prophétie bilaka ya mfumu kimbango tokomi na eteni nini e bongwani te zali erate komi bango nde balobelaki prophétie bango nde bakolobelaka mfumu kimbangu bango pe sengi balimbola tango yeto komi Mousse Kabila lobaki ne jamais trahir le Congo bomoni yango na mwana ya ye akumbi yango te a trahir le Congo te akomi na tango ya bonsomi apesi pouvoir pacifiquement kasi mwana oyo akoti tata na ye pa lobaki le peuple d'abord akokokisa tote Moninga sali oyo tata ebisaki na litoi mwana ne jamais trahir le Congo moto akoti yepe asorola kina tata lobaki le peuple d'abord ekumbinga ya kokota na siki ya masolo ya mokolo mwalelo ngunza saki mbote boni pe bino santé mbote mingi mopanzi sango na biso tata Ndombele mbote mingi na bandeko baebanso bazali kolanda biso na nzela ya internet bazali na kati ya mboka ya Congo pe na libanda ya Congo na o etali kolongono banzoto vraiment komona biso boye tozali malamu kaka nde bitumba na biso lokola nano tokomi na suka na yango te toujours fièvre ezali po bayindo bamiyeba bazali nani bayindo bazonga bato kati na bato wana nde etumba tozalaka nango butu se moi pour le reste kimia ezali na biso yango etumba yango toyebi penza te totuna na ino atabino
etumbango elikieze ekolonga mato bobunda kaka po lokwa bana oyo tokomona ko azeko kela ndako ngonga yoko soko babengi na ndako kokenda kolia abomina endako yango me ajwaki ntango mpo ya kokela yango matondo mingi ndeko mopanzi sango pona kotuna biso soki etumba oyo tolobelaka tango na tango pe mikolo na mikolo ezali kaka makani elikia penze zeke ezali ko rêver ou bien elikia ezali solo titolobaka elikia ezali tokolonga etumba yango pour preuve etumba yango ekabwani na biteni mibale ezalaki na iteni ya politique oyo bouti komona nkumu Kabila Kabange auti kobunda na iteni na ye alongi yango ndebongo etikali na iteni na biso yango bozomona kutu ti lelo atako bato mosusu bazali koloba bino bozalaki kolanda lolenge ya nkumu Kabila longoli mandefu pona nini bino na bolongoli te bango balonga ki na etumba na bango ya politique biso nde totikali na oya molimo yango tozali kobunda tikino tokolonga yango donc elikia ezali ete tokolonga po tozali kokambama solo pe siki na milimo ya bakoko na biso bai bazali kotalisa biso butu moi tozalaki wapi tokomi wapi pe tozali kokende wapi donc sekele ezalaki na mandefu wana kasi tango ba bombi mandefu elinkolobake bakoti na kati ya donc lokola ya mfinda ingeta o babengi maki lokola balongaki babimi na kati ya maki mais biso siko toza na kati ya maki spirituel kino tokolonga etumba yango nde bongo tokobima nde na eleko oyo bozomona ka tango mosusu pona koboya kozalisa pe kotalisa bizaleli ya mabe bato basoko kanisa mabe nde tango mosusu mwasi izoko kuafeka muke ekitime mukokolite na mbanga voilà ngunza ya mbotole kapa ya ngunza bayekula ndenge tokoti na masolo eloko moko etambuli ngai yo motu nalingi natuna na ino bino président yauti kobima président Kabila Kabange alobaki le peuple congolais n'est pas n'importe quel peuple descendant Fumu Kimbango ya Kimpavita a honoré basantu ya biso baindo kasi atikala takokanisa bino bangunza na seconde te bongo sika na président oyo akoti yaze moto ya biblia tokotia mai na monoko te aezitaka te na kilo na ye ya bokonzi afukami batiro boko na kombo ya mwana jise oyo akufaki na kuruze po bato bazwa bolimbisi bwa masumu etumba na bino kozala ndenge nini moto ya yaki na eteni na bino alobaki les descendants de Yaki Mpavita Fumu Kimbangu Mbuta Lumumba ayoki bino te atali ata bino miso te bongo moto ya kokendaka pa mwana Maria bokosuka lolenge kani malobomboka bino ngunza matondo mingi ndeko pona kopesa biso maloba lisusu ya solo nkumu oya uti kobima atako alobaki tozali n'importe quel peuple te tozali ba descendant ya Mfumu Kimbangu ya Yaki Mpavita ya Muse pe bongo na bongo kasi atikali kutu komona bino te pe atikali kosala te moko ya likambo ya malamu pona bino bongo oya ye ya solo bandeko maye oyo biso tozali na yango to etumba oyo biso tozali kobunda tozwi etinda epai ya nkumu oyo auti kobima te kasi bitumba oyo biso tozali na yango ezali bitumba oyo bayaki Mpavita babundaka yambo na ba 1704 1706 wana kutu kokana teke nkumu Kabila Kabange akoya nde lokola etumba wana ezalaki kaka tina na yango ezali nini moyindo esengeli akoma nsomi azala responsable ya mabele na ye azala considéré na kati ya bato lokola eteni wana mabele ya bayindo ezonga na ba autochtone donc mabele ya bayindo ezonga na biso moko bayindo nde bitumba na biso yango wana oyo babomela pe batumbela bayaki Mpavita lokola nanu tokomi na isika wana te atako lelo yo na nzela ya maima uti koleka tobandi komona déjà mopepe yango ebandi koya mais lokola entièrement nanu tozongi te biso tokotika etumba wana te pour vous dire que biso toye kobunda etumba oyo
nakopona mate epa ya nkumu songolo to nkumu pakala biso ezali etinda tozwi na mokili ya molimo ete esengeli tobundela bayindo kino tokokoma na suka moyindo azonga moto mpona koloba ete nkumu oyo aye lobilobi oyo soki lokola kutu oyo atangaki bakombo ya bamfumuki mbangu akipe biso te oyo aye lelo akokipe biso to te biso likambo na biso ezali bango bapesa biso biyano te po etinda na biso lokola ezali euti epai na bango te biso tozali ko s'attendre na bango te bapesa biso biyano biso lokola tozwaki etinda epai ya tata mokeli lifuti na biso pe ekozala epai ya tata mokeli pour ce atako bango bake na el wana bien que biso tomilobelaki déjà ke eleko oyo eza ya mfumuki mbangu bien que bakretien balingi basakapare na mouvement oyo euti kosalema mais baza na misu bayebi ke maso masalemi bangunza bamilobelaki yango déjà donc oyo esalemi ezali kaka esalemi na nguya ya mfumuki mbangu bien que balingi badevie histoire ekoma neti ya bamukristo na yango biso tokotikala kolemba te mpona kosoutenir nkumu Tshilombo oyo aye jusqu'à ce que tokokoma na esika oyo bakoloba na biso nakouta mokila molimo ke ete tango na bino ese koki ya kotika bitumba wana nde totiki basunga biso te biso tokosoutenir tokodénoncer mabongisi nyonso ya mabe oyo ekozala nsima mpona kobebisa programme nyonso oyo nkumu Tshilombo aye nango tokopesa ye maboko na molimo pe na mosuni butu pe moyi na ngonga nyonso oyo esengeli topesa bango maboko matondo mingi matondo ngunza sakibanza tokozonga lisusu na mwangonga mibale to misato ngunza baekula mbote boni pe bino santé matondo mingi ndeko mopanzisa ngo tatando mbele matondo mingi pe lisusu na bandeko banso bazolanda biso na nzela ya internet pe bongo na milili na mboka Kongo pe bongo libanda ya Kongo mobimba nzoto eza malamu na kati etumba ndenge ndeko ngunza tukoloba malamu na kati ya etumba me bato balobi bangunza bokomi mawa ekomi okwa soni ndeze ekolobisa bino moteki fufu tuni obi mama fufu no eze malamu abi kendaka kalamba yo moko komona soko etebeli yo kasi alobaki lamba yo moko komona omoni yango ketebi momoni yango epai na yo yesa zwaki misolo bino pe bolingi kondima te ke bangunza bosali lokwa mwa échec na prophétie boke à côté yango bolingi bo récupérer Félix Tshisekedi me bosatandaki na ete vraiment matondo mingi ndeko ndombele kolobake to taper à côté to pe prophétie et simbité te sûr to taper à côté te prophétie ezana vigueur nango pe simbi eza toujours bon et bouger te ezana loko moko te bouger sika wana bolimbola na eno malamu benza bolanda biso malamu na eteni wana prophétie oyo bozolo bake biso tomoni soki yango te mawa tout ça ndengo lobi wana elobelaki 4 présidents premier deuxième troisième na quatrième vous avez confirmé tisika mais mon ami benami so batu nyonso soki totangi ba président nyonso baleki président Kabila za 4 président pour to le blaming yango wana 4e président 5e professeur le 5e président et banda pe ne bandélité et continue à péter azwaki 4 na yazu 1 2 3 4 et cela me peut 1 2 3 4 na bilembo lango na ba caractère nango problème ezaka nini batonde bayindo bazali ko comprendre te baza distrait bayebi kotala basigne de temps te oyo ozolekela bango na période oyo bazaleli mpona nini mpo moto moyindo ayebi nde tolobaka ayebi koprete batension te na bileko mpe na basigne oyo eza liboso na bango selon baprophétie ndenge elobelaki omoni parce que prophétie wana nyonso oyo elobelaki nyonso wana ekokisami eza tana eloko moko te ekokisami te soki eloko moko ekokisamaki te ezali bokoloba po presque nyonso ekokisami maifungimanga loba akozwa mbongo ebele na ntango na ye bato bakolongwa na boumbu pasi ekozala te misolo ekoya me misolo eza te
mikolo kutu kolobate machangu et matili lisusu moteke kolobate bongo ingeta soki balobi na yo ke orobota mwana wana akozala président soki oboti mama comme président comme président il faut azwa temps akola tikino akufa pete même arobela makambo to kobatela ti akene kobala to tikino comme président mutabota ma président akokoma ngo soka bota ndenge moko pena to lobela akozambonge belebele so to salisi na mbongo na biso moko azwaki mbongo esika moko te tokozala libre liberté entre moni président ou akoti Chilombo akoti aza libre tokozala l'aise yango sizomonana bakara oyo so balobaki pona ye yango nazala ngo po azaki calme abomaki ba foyer de tension nyonso oyo kokuta asali fort asangisi bato esika moko vraiment po totala lelo na minute opposition ezate toloba opposition ezate parce que les grands oppositions auto yebaka na RDC pe na Afrique mbomba c'est l'UDPS bango bazui pouvoir 37 ans d'existence ezate omoni babiloko wana nyonso esali ete président Kabila Kabanga otokoleka asangisi yango mpe akokisa yango nyonso ekokisami po kaka nde bato bazoprêter attention bazocomprendre te mpo na nini mpo baza na molimo te botata moke eza kati na bango te mpo si baboma bango déjà kala yango moni bacomprendre basine ya te mpo soki toyebaka basine wana mpe baprofession ya malamu mbele ndenge tokomaki na période wana oyo tobanda vivre biloko wana bato nyonso balinga bazala nsima ya président Kabila ndenge biso bango tozalaki nsima na bango mpona kokokisa yango bato nyonso tema bayebi yango te baza na molimo te yango moni bango baki libanda mpe bakoma loba oyo bazolobana mais bazoyeba teke ekokisami parce que eza na ebandeli ekokende kokola mpe ekende kokokisama mai oyo nyonso président Kabila atikeli biso na kati na eleko na ye wana mpo tokende lelo tokoloba président Chilombo aza président premier président libre na Congo akoti sans que oyo abimi akima baboma ye to trouble ezala te omoni bakoba tokutana kala mingi te ata lisasi moko te eloko moko te bazali kosolola okwa bakoma esika moko c'est la première fois nakata Congo donc yango wana liberté oyo balakaki yango wana ekokisami donc eloko oyo esali ke ekokisami eza te yesu kokisami menguza tokata bino maloba ndambo bato bakokaki pe kondima bino mais entre bino bangunza nde boti bato lisusu na bulu yeke na confusion bangunza lisusu pe batelemeli bino balobi bino boprone message wana mpo ya kanyaka mpo ya misolo 4 hommes président et le bandenge wana te balobi profession wana et j'ai même falsifié bokeli yango po boluka bokomolengele ko flatter alors le président sortant président Kabila Kabange tango bino bangunza bokotisi yiki bongo bato bakufandaka na bandako kolanda bino bango pe bakoti na yiki matondo mingi ndeko ndombele profession wana to fabriquer yango te bango bangunza oyo ya mfumu kimbangu oyo bazoloba biloko wana ezali nde kozanga koyeba ndenge yango ezalaka kaka manaka ndenge ezalaka pamba te prophétie oyo wana oyo tolobelaka baprofesie ya mfumu kimbangu eza ebele mfumu kimbangu aloba makambo ebele na mboka oyo ndeko ndombe na oyebisa yo oyo ekokisama peti lezo ezokende kokokisama kaka batémoignage ezali oyo meme nde azoloba mpona mfumu kimbangu wana makambo oyo aloba alaka baguerre mondiale esalema aloba meme mpona baprésident oyo apart akuti nani ya kotanga baprésident aloba ke soki bozwi indépendance bayeba bakonzi nyonso bakokota na bibonga na ebandeli wana bakosalela plus bapaya mingi mindele bakosalela mingi mindele tikino l'homme noir arozwa maturité na ye donc il faut un temps moko ezala mpona mutu mwindu akoko comprendre oyo aye bongo nsima nango nde tokoya na phase oyo mutu mwindu arozwa indépendance na ye yango monaki indépendance ezwamaki baprésidence balekaki wana bazali baprésident mingi basalelaki mingi bapaya nde tokokoma na 4e président sikoyo esengelaki bitumba ekoka kozala na po tokoka kokoma sikoyo libre yango wana mpe ekokisami sikoyo na liberté oyo nyonso oyo alors bandeko wana eza nini omoni tango prophétie oyo ezalaka ezala mutu moko te abandaka kolobela yango mais bayebaki yango
tangu bangunza fumuki mbangu na mutune songi nzela bandi kolobela yango bango pe bakoti na cadence bandi kolobela yango mais tangu to komi na suka bamoni sikoyo ke lokola basa basosola tata mokeli malamu te bamoni ke ebali kokele mupanzi bakanzi ke na miso ya mosuni ingeta nde bandi babiloko bandi ko changer ba côté bandi bala na biso te ezala bango ligne moko biso lokola to yebi to na miso molimo to tikala ka na ligne wana pe on to continuer tisiko bango lokola ba yebi donc baza na ligne wana te ya omoni ba mili banda bandi ko changer prophétie ya omoni bulu yekana koti wana mais biso botala biso to lobaki avant peut toujours après car à la ligne tout changer c'est pour te dire que zali bongo pour te dire que fumimbango alaka makambe belé e kokisama tina lelo yo pe zali kokisama peso kene ti e kokisama kene osila mate prophétie e kokisama na balolenge na yango lolenge musubi no kanisa bozela ngo boye na yango kokisama na lolenge mususu o mokila molimo bakoko na so basala na lolenge na bango ndeko ndombelo moni za pasi pour la nini batu lelo yo o to mona mokili o to zo mona musuni oyo o batu bazali eza mokili na biso bayindo te biso ne bangunza toyena na mokili na biso siko o eza mokili ya mundele o ya tikela ekotikela biso yango wana ebomi moyindo mentalement ebomi moyindo spirituellement ebomi mayindo sur tous les plans moyindo akufi aza suna mokili o te yango na komi eloko kosakanela yango moni nyonso ya liboso na ye akokoka kososola mote po na botata mokili te yango moni maloba ezelo bango bon na balandaka pe bakoloba kaka ndenge wana po ani po botata mokili eza te kati na bayindo yango de sala pasi pe bozangi bososoli ya mai oyo biso bangunza toyena ngone leko pona bayindo pe pona lobika bayindo matondo ngunza bayekula matondo toze kozonga na ngunza saki na bangunza ye baze koloba bolobela mosika te lisanga vuva molobaka yakana etumba tika monoko lokola liboma tango yonso motuka esukumaka eninganaka bayeba kosotaka bayeba kokwaka na likama bato bakotambolaka nzela ya mai soko masuwa ningani moke na mbonge bayeba kowela kosoteze bato bakocholaka botala bangunza ye basotaki bango wana baze kochola ngunza saki po nini wana motuna ezongi mingi na bandeko bakomeli biso na kotala motango ya bato ya nkango na kotala kombo balobi bino bangunza boalaki bato te boluka kolobela prophétie bobetela yango tolo falaki botike tumba wana na église kimbangiste aze na nkangu aze makila ya mfumu kimbango mikanda ye loposo pembe azongisaki ekomelaki epana bango po nini bino boluki bo sakapare na etumba bo jwa yango kwa eloko na bino na boyoko ekoma etumba na bino malobomboka bino kunza matondo mingi ndeko ndombele biteni wana bokei ko simba tolingaka penza mingi kokota kuna te polokola tozali baye tozali koloba bosembo oya tata mokeli yango ezoyinisa biso me tokosimba kaka tokoloba kaka po bosembo ekotikala bosembo ezena ntina te bati yango bizeuzeu solo boza muke na kati ya lisanga ya vuvamu bangunza ngo boza soki ndenge nini esengelaki te encore pe bakotalaka bino na matériel boparke te mwaba densité eza te bokoki kofaire face te bozali koatire te me bandi ndenge nini bokende kolobela maye ya mfumu kimbangu na baprophétie cependant que église kimbangiste ezali wana tozali kaka na kati ya baprophétie ezali na prophétie oyo mosusu mfumu kimbangu alobela liboso tokokende kombo na ngai mingi bakosalela yango misolo me nakozalaka na kati na bango te lelo yo soki tozolobela kombo ya mfumu kimbangu tozozongisa matondo mingi epai ya nsongi ya nzila mfumu nkusu kia mzala mpanda na ngola po kombo yango
ezalaki na bobangi pour kolobela ngo soki totie nano église kimbangiste pembeni tozwi susu bamasanga mosusu ezokolobela lelo komba mfumu kimbangu mais ezali grâce à mfumu nkusu. Ah bon? Mais oui, lelo tokomi komona memi befiji oyo kaka sali efiji na ye okoko na ngai ndo Manuelo o wana kuna alati no oyo bokilo na ngai intel, mais c'est grâce à mfumu nkusu. Ata ko bakoboya yango mais za bongo po bosembo kotikala bosembo soki tokomi na eteni wana biso tozali bangunza ya mfumu kimbangu baye tozali ko prêter serment au nom de mfumu kimbangu. Donc toza ba croyant ya mfumu kimbangu eya butu eya moi tokoyeba ko défendre bango, tokoyeba ko défendre kiboyindo, tokoyeba ko défendre kombo ya mfumu kimbangu pe bandongo na biso na ba forme nyonso yango wana tokowela na tene église kimbangiste bango baza église bazali ko défendre oyo bango bazo ko défendre, mais biso tozali religion oyo eza fondé oyo ezali base nango eza mfumu kimbangu nde bongo epesameli biso na ko défendre pe toza na makoki nyonso ba élément nyonso po mfumu kimbangu bobosana te azali to bazali moko na biteni mibale bazali na eteni ya molimo pe bazali na eteni ya musuni. Donc partie spirituelle yango oyo biso bangunza mfumu kimbangu tozali ko représenter les loyo yango ezali ko sala ke tozoloba maye partie physique bayebite parce que na minute oyo mfumu kimbangu molimo na yende mutezo sala mais musuni na yete nzoka ezali pe na partie biologique oyo ezali physique bazali tilelu koloba o kimbangu mutu na biso boye boye na boye boye na boye, mais lokola partie physique wana sekundama nzoto ya musuni sekundama mais ezali lokola batiki na kati esobe nzela ya kolandeza te. Alors c'est pourquoi biso baye tozali na partie spirituelle il faut to ya to lobela po tozoloba toza bakobi misala ya mfumu kimbangu na maye bango balobela te oyo bayindo bazali kozela fo biso baye toza na partie spirituelle to lobela yango. Donc eza problème ya densité te eza problème te ke mituka parce que nyonso wana ekopesa mela biso tango ekokoka, mais liti oyo tozali kobunda ino bozo kanisa tozo ya kaka awa pona koyemba kobina, mais non toza na objectif et après savoir quoi atteindre objectif dans la kaka tomona banani bakadogo baya awa tango baya kina musée babina kite basakana kite pona nini balaki na kati tumba, mais après ler baye kolonga babimisi mbuta Mobutu Congo ekomi na maboko na bango tomona ki bango par-ci par-là basepelaki bamelaki babinaki yeneti biso kolukela biso na lumituka te, mais oyo eza mutuya maye tozali kotalisa na bino bayindo tango oyo ezali tango ya mfumu kimbangu. Donc pour dire koluka penza ko comparer biso na bandeko na biso église kimbangiste te po bango baza ba chrétien kimbangiste, mais biso toza ba croyant kimbangiste. Ozali moto yo tangi oyekoli ozoko yeba déjà bokeseni o ezali entre chrétien kimbangiste église kimbangiste na religion futuka fumu kimbangu. Donc biso toza religion, donc bango baza église baza à la fois kondimela Yesu et à la fois bazali kondimela fumu kimbangu, mais parce que nazwa ba chance wana ya kokota na ba église na bango plus balobelaka Biblia Yesu et non fumu kimbangu. Pour bref tosali tozwaki libako ya kokende na bankamba tokoma na bankamba tokuta même pas effigie ya mfumu kimbangu na nkamba. Merci parce que tango nyonso tolekaka na esika soki tolobi likambo
si manango basale la kango cette fois-ci toyoka kike bachaki photo ya Mfumu Kimbangu. Mais avant ezalate. C'est pour dire que Mfumu Kimbangu azakuna te pona misala mais azali parce que po bango bazala yende na musuni aboti bye kozali église kimbangiste. Mais na molimo nde on boso mona te ebele babanga ki awa bangunzo yo bazolobela makambo yo ler Nkumu Kabila kokende bangunza wana to ko beta bango to ko bomba bango to ko panza banda kuna bango lokola toyeba kite etinde ezali ya Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu akosaka te. Mfumu Kimbangu akosaka te. Poma yeye alobelaki ezobima na nzoto ya Mfumu Kimbangu mais molimo ya Tata Mokeli. Est-ce que Tata Mokeli akokosa? Matondo est-ce que Tata Mokeli akokia kosa? Tata Mokeli akokia kosa te. Ngunza toze penza kopusa na malembe etando ezalaka ngonga. Tolingi tokenda na mwa actualité sika mwa 2 minutes na mwa minute zomi na mibale yetikaleli biso na ndako ya mosala. Belection mapona mieleki bino bosepeli tokomi bansomi kasi Martin Fayulu, Moïse Katumbi, Jean-Pierre Bemba, Mouzetou basé ko kana ko installer climat ya insécurité et ngonga yetoze ko lobawa partout basé ko leka sima ya bango ba guerre tribale lelo na bandundu bato bakomi ko kana na kuna na yumbi ko lobate détribuer bomani partout esika basé ko semer toze na campagne te me moto moko adjoi mokano ya kotambola République démocratique ya Congo mobimba nani a financé pe tokomi komono danger wana bino bangunza balobeli ya bato bino bangunza bakengeli baindo na minute mibale motuna moko tokoleka nango kuna pe neteni ya ngunza bayekula matondo mingi ndeko ndombele likambo na likambo ezalaka na bande liboko lipe suka eleko oyo tozo loba ete eza eleko ya Mfumu Kimbangu eleko ya bayino tozo senga na ndeko Fayulu na bandeko nyonso oyo basali liboke wana vraiment bozwa mai botiana vino okitisa mitema parce que mai masalema ki le 30 na le 24 donc na papa o baboti biso o bazali nanu na bomoyi bamona nanu te donc na bango papa na biso bana tomoni yango mbula moko nzoka ezalaki makambo balakaka yango makambo wana o esalemaki yango esalaki ete makila etanga le 4 janvier 1959 toyeko rata on a 1960 tokoti na néocolonialisme ti soki tokoloba d'élection oyo touti kosala tosengi lokola bamimonike bango bato balekaki bavanda malamu bamibongisa lisusu pona tour oyo ezali koya parce que toyebi ke bango na Nkumu Chilombo batambolaki nzela moko mais lelo oyo tokokama vérité désirne siko soki balobi ke bango bato balongaki bakozonga susu po baya kosala remise et reprise bakosala ngona banani do batika po oyo wana bango bazosala toyebi ete nani abomba misima bazana mayele mabe mais tolobi na eleko oyo toko dénoncer mutu nyonso oyo akoya pour perturber ordre oyo to bandi déjà ko rétablir parce que l'Afrique attend le Congo maye mingi ekotambusa pe kotelimisa Afrique ekobandela na Congo nde yango wana ndakisa ya yambo yango wana tosengi na ndeko Fayulu pe bango nyonso bamela mai bakitisa mitema tosengi na Senko azala plus église au milieu du village vous accompagnez qui IDPS c'est depuis 1990 ti to commune leko ya koloba ote bacha badibanga bolobi yete bacha nani tato mususu nani Bruno Chibala yete il fallait kaka Félix eza lokola obandaki ko kende donc chasse au lieu que simbiliki
nzoko abimi bobomi nzoko kusiliki mais toyebi ke mayele mabe ezali wana po tondima bino ke bondimi ebonga wana boyeba kosenga bolimbisi na peuple congolais 5 ans na peuple congolais. Pourquoi? Parce que tant bino bolobaki kaka ke toza na ba résultat mususu bobebisaki déjà moral ya ba peuple congolais. Ti bomoni bandeko fayulu bazotambola bongo bino osana kati ya poche ya bandeko wana ya politique. Bango na politique bino na bonzambe fo bosenga bolimbisi. Tozali ba congolais. Tokoboma na pona nini? Lelo yo soki ndeko Chilombo azui ebonga wana ezali bino po bobetela ye maboko pe bopusa na pene na ye po bosungana na ye na makanisi oyo bozalaka nango ke mokolo tokozwa bokonzi tokotambusa mboka boye olieke botiela ye susu poso ya bitabe na nzela azali kolekela. Alors vraiment na peuple congolais bofongola misu tango eseko kipoto banda mokili ya sika yango bozomona lelo yo nkumu oyo auti obima na nkumu oyo akoti bazali kokangana bazali kosangana pona kopesa na makanisi et déranger moral la binoté. Pourquoi bazali kosangana? Toyebi ke ezali passe parce que c'est pour la première fois tout mona nkumu abimi na nkumu akoti bazala na bomoi. D'habitude ezalaka oyo abimi soki akokima te akokufa. Mais lokola pour la première fois to moni yango ezopesa biso passe. Alors tosengi na bino botika bango batambusa biso. Président Chilombo sala musala ba congolais bipai na bipai bozali na mayele oboke koyekola na bamboka ya bapaya boya moko na moko amema libanga oyo tokotelemisela Congo na biso. Vraiment wana ezalaki message na kwa ikopesa bino. Matondo Ngunza Bayekula Mosala ye Martin Fayulu wana financement ezeko utalipanda ba Jean-Pierre Obemba ba Moïse Katumbi basé belé kuna na simana bango communauté internationale yonso ata côté mosusu basé ko féliciter Félix Tshisekedi bino eta bangunza boko mona kalolenge moko te na bato yonso bozé ko banga te indépendance yé bino bobundeli bon somi yé bino bo bimiseli motoki bato moko baya lisusu ko bebisa yango poto monaki to monaki ndengeni babwaka ki soy na mémoire ya bato ya 1959 il y a le 4 janvier le 30 juin 60 est au joyeux indépendance 11 jours après sécession katangaise Moïse Tchombe sécession Kassayen Kalonji Ditunga Mosala Ibebi tozongi na pasi boze ko banga te eloko wana ezonga lisusu na période oyo po ba kombo soko ezongi tokebela makambo ko kiko zonga malobombo kabi matondo mingi ndeko opandisa ngondo mbele biso tozobanga te eloko wana ezonga po toyebi ke eloko wana ekozonga te po eza eleko na yango te bileko na bileko ebalanaka mpe na bato nango moi na ntango wana bangunza bazalaka te ngunza fumima bazalaka te bangunza oyo bazalaka wana bazalaka plus corrompu et puis bato bazalaka te na etumba oyo lokola ndenge biso tokoti na etumba oyo boye oyebi touti oleka na période oyo ezalaki makasi oyo bozolobake bangunza bokotika te bangunza bino boye bangunza bino boye me boboma bino bakanga bino ndeko ngunza toloba awa bakanaki biso bakobeta bino bangunza mais biso tozali kaka koloba po toyebi message oyo tozolobela euti pa ya nani pa ya fumoki mbango mokolo indépendance wana yango lomoni lelo mpe na bayebanso oyo bakoluka babebisa bosomi oyo tosili kozwa bakokoka te po mokolo indépendance wana fumoki mbango oyo ayokelango mpasi oyo asali religion africaine lelo biso tozaleli lokola se ebotamisi esili esimba lisusu te omoni bakokende bakosala makita oyo nyonso bakoluka kosala bato wana oyo bazokende kosala makita mpo baluka babebisa bazali na bakoko oyo biso tobelelaka oyo biso toyebisaka tala tata ndomele biso tozalaka te na ntango wana kuna nde babebisaka makambo lokola tozali awa tolobaki tokotika te tikino na suka ntango oyo mai oyo ekokokisama toza na bitumba toza na objectif oyo tokende yango donc
bakokoka te kotia makolo na bango na esika wana omoni ntango ndeko nguza seki banza lobeli likambo ya église Kimbangise biso tobenga yango mpenza église Kimbangise te ekozwa même te comme même église Kimbangise wana eza d'ailleurs bakoma yango bien bato nyonso bokende botanga bakomaka église de Jésus Christ eza église ya Kimbangu te eza église de Jésus Christ preuve eza ebele oyo même tokola samikala miso bango moko mundele kire catholique azoyebisa bakimbangiste te na 1997 pona kaka makambo ya batrouble oyo ezalaka na Congo entre des faits président Tshisekedi papa na Mouzé Kabila na Belgique kuna kire église catholique azoyebisa bakimbangiste ba vérité pona kimbangu kebini boza bakimbangiste te d'ailleurs kutu boza ba chrétien te bible o bozo tanga biso muteyelaki binongo kuna mukili zozela bino boya ayibisa ba makabi belé o bango bakimbangiste bakoma yango pour que bango ke boza libanda yangwana preuve monique ba vrai kimbangiste o même baba diangenda ayibisa bango biso yeto yesiko pona tolobela kimbangu en tant que papa diangenda ayibisa bango nini ata tokomi na suka ayibisa ki bango ke bino baso nde bozali ya bebi ke ba vrai kimbangiste bazana libanda nalo ba yawa te est-ce que mukolo ba boyamba bango atuna wa mutuna wana bango nyonso soki bayebisi bino ke ba vrai kimbangiste bozati c'est que bozana kati boza ba faux bazana libanda omoni bososolinde nde ezate pa bayindo même o akesambela kuna ngo bayebi makambo te pourtant mutayebisi bino ke ba vrai kimbangiste bazate na kati nanga bazana libanda bino bozana kati c'est que boza ba faux tuni bango mukolo boyamba bango bandimi omoni biso ne tozolobela kimbangu 100% sans mélange de église te biso za na kati ya religion africaine oyo eza na kombo ya vutuka fumu kimbangu oyo mutuna ngo nesongi nzila fumu kusikia muzala pa na ngola oyo ayeko ko ba misala ya fumu kimbangu na molimo pe pona kokosango tina musuni oyo na musuni ya bango pe to yepoto libebe musuni na bango bana o batikala biologique po bazana boyinga bazana boyinga makasi neteni wana donc yango wana bandeko oyo bazana nete na politique nyonso wana trouble wana ebandi lelo te eza kala ndenge ndeko alobi depuis kala 60 toyene ba Mouzé Kabila bitumbana ezalaka bon muta sala makambo nyonso wana eza mundele yango moni sima ya bandeko nyonso toyebi eza mundele yango wana bobanga na minote bandeko biso toyebi ke tiba yosala bango bongo baosala bango bongo fayulu akende kuna zonga kuna abwe babebeza bani eza mundele tushi po yeka kama tabebisaka makambo soki indépendance zwami yeka kama mutu akotaka sécession katangene teni wala yeka kama mutu asala yeka kama sala makambo swa yangwana lokola toyebeza liye tokobunda naye ti akotika Congo libre pe makambo wana ekosimba te Matondo Ngunza tokomi penza na suka lokola malobezene teni na bino mwa liloba ya bokabwani mpo ya bandeko baze kolanda soko yalaki na eloko moko olingaki totuna bino totuni bino te yambo penza tokoma na suka po ndeko bakokoba na kolanda interview ya nesongi ya nzila fumukusu kia muzala mpanda na ngola epa ikani balobelaki etelo élite intellectuelle ya lelo fruit na yango orgueil fruit na yango insolence fruit na yango égoïsme mais bankoko na biso batangaka to batangaka te molakisi nzila mokobi misala ya 1921 nesonga nzila fumukusu kia muzala mpanda na ngola baze kolakisa na bayindo nzila na biteni yonso ne teni ya etelo to ekolo bazanga kite maloba yambo tokoma wana tokosukisela nde wana Ngunza bayekula malobo mboka bino likambo yebolukaki to bokanisaki tokotuna biso totuni bino te boloba bandeko balandi ata na minute moko po tokomi penzana matondo mingi bandeko balandi o bozolanda biso na ngonga oyo toyebisa bino kaka boye makambo eza ebele bomoni ngonga tango mosusu ndenge ezalaka nde wana mutu epesaka mwa kokoso ya koloba nyonso makambo eza ebele ya koloba pamba te moyindo akufaki wuta 1491 donc 5 siècles lelo na ndambo wuta moyindo akufa nyonso tozomona lelo
mabe nyonso ozomona lelo eza na cause nango oyo eprovokaki yango. Donc bayeba nyonso ozomona lelo furi nyonso ozomona lelo eza résultat ya colonisation oyo mundele akotiselaki biso yango wana tozomona oyo nyonso ozomona lelo mabe pamba te balobaka nzete bayebaka yango na mbuma na yango soki eza malamu to eza mabe. Donc lokola lelo tozomona mabe evandi mingi na Afrique kobomana koyinana bacoup d'état politique ya mabe kolia mabe nyonso mabe et puis religion pesaka na kati ka nyonso ya mabe lokola tomoni résultat moko te erendre bayindo na fulu erendre bayindo ba malere c'est que départ cause dango fruit o balonaka ndezalaki ya mabe yango bimiso mabe siko neti na biso to ye poto koka kobandela kozongisa lisusu na oya tata mokeli polobi kuna ebota mbuma malamu Afrique ezonga ndenge zaka na kala oyo mundela akokuta pamba te lelo Afrique tozomona eza Afrique ezo de euti mingi na formation o mundela pesi bato parce que formation mundela pesi na école na religion tina technologie yango wana nde mutu ebomi pe BBC moyindo na balolenge nyonso tozomona lelo yango wana bande ko mama koloba ezali ebele penza makasi mingi pamba te Afrique moto moyindo akufi 5 siècles donc ko pesa likama na 2 minutes te pas sosola yo donc esenga il faut soit temps koyoka mingi po wana nde boko sosola mai o to ena ngo biso bangunza neleko oyo pona lobiko na biso bayindo tala mwanda mamuketo zaki na babakisa yango wana. Bopesi numéro à contact na adresse ya Kimvuka na bayi numéro à contact na biso soki bonibo région de biso na numéro 089 724 14 25 tozongeli 089 724 14 25 soki bonibo biso na kati ya Kimvuka ya balonga libota liponami ya Lukengo wanzali mingi nete na Changu na Kimbantseke na Veni Mbinza numéro 134 na quartier Kutu kuna na commune ya Kimbantseke ndebo ozwa biso na eteni wana. Matondo Ngunza Saki to bendi penza suka botali kamera na bino kuna na bandeko batwaki libaku ya kolanda biso soko yaki na likambo moko oyo bolingaki totuna bino tobokanaki koloba eke biso totunite bo profiter koloba ngo na minute moko etika leli bino po to bendi penza suka. Matondo mingi boyebi na nzela ya mfumu kimbango eza loko le balé kaukaka te biso pe tokosila jamais maloba donc maloba eza ebele mais na lingai na loba boye kaka na sengi vraiment na bolimbisi na bandeko na biso bapanzi sango ba journaliste bolongwa ba journaliste tendancieux soki bomoni oyo wana aye papa nkusu alobelaka Kabila o wana aye o wana no ye azaboy azwaka biloko epa ya intel non po bozo sala ba témoignage ya lokuta bozo mene banquette te po boyeba eza bongo te ezo bebisa crédibilité ya batu eza normal te maye oyo lelo tozongeli susu koloba toloba yango mais lelo yo ba journaliste mususu to sala na bango bémission bobandi komona ngo ya sikali susu dommage boyoka kamutu tango azoloba bozwa oyo ezali ya malamu po bomatisa yango bayebite bayeba olunga na ba tendance po biso tango toyeboye toza na tendance moko te toye pona lobiko ya bayindo tolobi te angolais te gabonais te nani te bayindo nyonso donc toza na tendance moko te alors tozongisi matondo to merci na bandeko na biso ya IDPS parce que siko babandi comprendre lit na biso lobi bakizaki biso de corrompi auprès de l'ancien président, le président sortant, le professeur Raïs. Le professeur? Oui, c'est un professeur, il a fait cours, il a donné quand même leçon. Alors, le noyo, Tozo Lobela, président Chilombo, Totuni, Soki Kuna Toliaki, Lomeya, Awape Tozu, T. Donc, le rôle de comprendre sens ya lit na biso. Bino bozo bunda na politique. Biso tozo bunda spirituellement. Alors tout ça là, bomoko, une force pour to longa, tokende, liboso. Président Chilombo Kobo Sanate, avec tout le respect, Papa Lobaki, le peuple d'abord. Tout ça c'est manabino. Matondo mingi. Pona bayi balinko benga biso babengi biso na 081 144 44 27.
tozongeli 081 144 44 27 wana ndengunza sakibanza luvangadio akoyamba bino matondo mingi. Président Félix Tshisekedi papa alobaki bosembo zena ntina te bati yango bizeuze pelo kutata soko bokotia yango malasi ekolumba besolo nango mabe ya lokuta soko ze kolia komela bokenda bolia pe bomela soko ze tumba lobiko loposo moindo bisoli sanga ya vutuka vana pambu vidila pe religion africaine toko telema po ya kobunda etumba na maloba yende to bendi suka ya manaka na biso soko bolandaki biso na lolenge longo bani bozongisi matondo na tata kwa ku image maisha mponini te na supervision ya 9 lumière tatangala nzumbu bango nde basalaki bolanda biso na lolenge longo bani matondo na bangunza ye batondelaki biso awa na ndako ya mosala tokosisa kutanga penza bakombo te kasi mpo ya biso lelo tolobi kimia ya fumuki mbangu balongo pe bankoko ezala na bino bolanda nesongi nzina fumukusu kia muzala mpanda na ngola na interview pe mosala kitoko ya tata kwa ku image senga malokola mongwana na kota na etangiseli ya bana nyonso eza na kati pamba te na kati etangiseli ya bana esengeli bola bana bakotanga kota yambo na mutango toti français lokola kota na biso eloko nini ezoboma biso topesa kaka ngakisa ya bino kaka na RTNC baye bazoloba français bazobima bango na batanga bino sikoyo bozoloba bankota na biso nzoka mpo baengage bino bopesaki batitre scolaire donc bino mpe botanga français wana kasi sikoyo lokola bozoloba bankota na biso lingala kikongo chiluba swahili sikoyo baye bazali na programme ya français baza likolo baye baza na programme ya langue nationale bazomona lokola baye batanga te ndenge wana mpe soko bimi na cité eza kaka bongo donc moto oyo azoloba français te abimi lokola aza mayele te moto azoloba baminoko na biso nde aza zoba moto azoloba français nde aza mayele nzoka na bosolo moto azoloba français nde aza zoba moto azoloba minoko na biso nde aza mayele topesa ndakisa oza ministre ozoloba français oza ministre oza malamu oza ministre ya Congo ntango ozwi mwasi na bana otie na mikili ya poto bango wana bakovivre na mbongo nini na mbongo mindele te bakovivre na mbongo ya awa bozwi mbongo ya awa boke botindeli bamindele bana na bino bakende kotanga français bana na bino batanga makambo bafrançais bazotangisa bango me mwana wana oyo akotanga minoko wana akoya kozala mokonzi lobi na Congo eske akolinga Congo akosalisa Congo akosunga Congo akosunga ngo te poza na sentiment na moto omoni bozoba esika ezali nzoka ebongaki oyebisa ete omoni ntango okomi ministre ezali ndakisa ministre ya santé asa mpona bokolongonu ya bana ezali te pozwa basi na bana otingana po to pozwa misolo bana kolakisa mituka esengeli otala na kati ya mboka bokolongonu ya bato na ngai oyo nga na bimeli lelo ministre eza ndenge nini lelo botala basanduku ekomi lokola bombongo ya mapa moto mosusu kutu asalisi hôpital te kasi asalisi nini morgue elikoloba lelo bato bazokufa ebele mponi bato bazokufa ebele mpo bazobela ebele bato bazobela ebele mpo bazolia mabe makambo ebele eza mabe misoto partout sikoyo na esika boyebisa bato ete nzoto na biso eza scientifique biloko mpe tosengeli kolia toyeba ete esengeli etonga nzoto ministère ya santé ayebi ne makambo wana te parce que nini ndenge totangelaki na kelasi ebalanaki na bakota na biso te nde ebele biso kasi mwana oyo akoli awa ndenge biso tozotangisa bana na biso awa tozopesa bango posa soki aza mwana na kisa ya Congo central te babengi ya Congo ntango bozoyebisa ye swahili bozoyebisa ye lingala bozoyebisa ye chiluba ayoki posa na yango totango ayoki posa na yango asali makasi po ayeba chiluba po ayeba swahili po ayeba lingala po ayeba kikongo mwana oyo aza moluba ayebi minoko nyonso esika nyonso kotinda ye na Congo
akomi mona aza epai na ye nde kolingisa ya défendre mboka mwana soki akomi ministre bapesa bino ndakisa mokuta makambo kani kota nautaka mwanda na plan 2001 nauti mwanda naozonga kinshasa tokomi na nzela bisi toye na motuka oyo tokomi na baluba na batete na bakile kosomba carburant tozoya bayombe mpe bazokende mwana tokutana na nzela esika nzela ezalaki moke ekomi ya kowelana mbala moko lokola bingeli ya kongo asalaka bamokuma moko kuna na mwanda bayombe batomboki bino baluba bino ndenge bozali boye koza bomengo na biso tokotumba bino biso bandika totala isima na yango tokiti nabengi moluba ana telemawa nabengi moyombe ana telemawa yebisa ngai na kilombe 10 balobaka ni okumi nayebisi moluba yo mpe loba 10 ya lobi 10 nayebisi mwana oyo abotamaka na motolo elingama bino bobenga nani o nzinga bongo bino o mujinga sikona tozokende sikoyo wapi bino bobengaka sani nini longa bongo bino dilonga na eske bomotiki bozoloba kaka monoko moko sikoyo avandi bango mibale sikoyo babandi kosutuka na biske bozo mpona teke bozalaka na bino bandeko ti ozoloba na moluba toza mopayawa nazoloba monoko oyo yo ozoyoka me sikoyo boyebisa ngai sani bino bale bolobi dilonga na longa sikoyo na français ezali assiette sikoyo eske ebalani me bosepeli soki français mondele azalaki awa olingaki oyamba ye lokola ndeko na yo lokola mokonzi na yo me ndeko na yo moluba oyo aza na kati ya mabele bakoko na ye ozomona sikoyo natuni ndeko moluba nayebisi ndenge ozotala kaka esobe oyo ekeseni na kasai alobi yango moko nalobi vala oza bandeko nde bisinso ekatanaka bayombe bazongisi mpo balekisa bandeko na bango baluba sikoyo bandeko baluba baotuna ngai outi wapi mpe oza nani nayesi bango te bokamwa te naza na etumba nde oyo oyo bomoni ya kosangisa bato mondele akabolaki nyonso wana ezali parmi makambo oyo tozolinga leta nde asalaka parceke lelo oyina mboka na yo okende kozwa mandoki mpona obundisa mboka na yo donc ozondima mboka no ekufa mboka bamindele ebonga te code minier eza na avantage na biso me bandeko ebele bazolinga nini desordre ezala code minier ezala aplike te mpona nini mbongo mindele bazwa te kaka ntango wana esi eleka ntango wana esi eleka lelo bosi tokomea ntango basoli mpe ya lobiko yango wana tolobi kota tozonga na bakota na biso mpo wana nde bokasi na biso etele oyo bofongoli tomoni ndenge bobi bofongola ezali na ndenge bobi école primaire tomoni mpe nete humanité ezali mikolo ezokoya makanisi ko ezali bokomisango mpe université toza na manaka wana nyonso pamba te lelo bana na biso nde bomoni bango bazotanga wana yambo nanu obenda mpe matoi ya leta eteni wana makambo ya baekole botondisi baekole basociété eza te bozoforme bachomere moto soki asali ekole fo tuna parce que ekole eza lokola pépinière ozosala germoire sikoyo bana wana bakokende kosala wapi bosali baekole médicale eza mabe te me bana wana bakende kosala wapi nde ndenge bozomona même mpona santé ya bato donc même mpona kotanga ya bato classe ekomi activité commerciale ozomona donc même bahôpitaux bacentre de santé ekomi ya commerce nde wana ebebisima donc bana na biso ndenge bozomona bango wana bazotanga baza na bakapasité moko bokotondima te tozobunda tosi tokotaki na programme mpona création sikoyo ya misala donc bana na biso soki basilisi ndenge bomoni bango toformaka bango na polyvalence donc mwana etele ndenge mafuta azali à la fois plombier à la fois électricien mécanicien menuisier aza munganga aza toloba nini ferrailleur aza
donc nyonso ti bana na biso bazotanga informatique na minoko na biso parce que faut yeba eloko azotanga donc mwana na ndenge aza bongo akotikalaka jamais kozala chômeur na vie na ye parce que ndenge azotambola soki esengi esika wana atya langi atye langi soki esengi esika wana atonga ndako atongi donc mosala nyonso kopesa ye ndenge aza wana akosala yango ezosalaka ntango totangisa bana bongo nde sikoyo na badonk oyo babotamaki nango bake kosala sikoyo baspécialité na ntango bayebi nyonso alors mwana wana azoraisonne ke mutu azali nanu scientifique soki otindi akende kolona alobi nazolona te mpona nazwa mbongo kasi nazolona mpona pesa bato bokolongono bwa nzoto parce que moto aliaka mpo atonga nzoto na soki oyebisi atya engrais chimique na milona akotya te mpo ayebi ke nazoboma bandeko na ngai donc akolona na engrais naturel parce que ayekoli boye mwana wana